joueur azana terrain ta fouté ce coach abimisi ote baninga ba peso faute te bon c'est le coach abimisi ngande côté na monsieur ici et sili espoir ça toujours maman na peso conseil ya na bato belé ba kobonga na jeudi mais soko tali modèle ba kemba ya na bato musu ba kenda ba mboko baninga baso bonga na facilité ya kenda néant na visa la mbamba ko ba et puis tika ko beta lisola pasi pa bato belé oteka schéma pasi na yo bato nyonso bazo seka basana ba compete tungisaka bango lokolo timbelete mo yeba yo pe melama so bozaka na mbongo bokoya ko beta masola kala te na paso za piaka po ba kondimo te moi si oza remorque mobali mutu yango bisaka na bisaka madembo keba kolanda ngata to moninga maneva tana zo kufa papa mananzela bampani kolanda te yo kanga ka mutema to koma matadi mibala mbamba ba komisaka basi objectif basi asir ba pesa confesse mibalo ba mona fruit na suka market to balika na panti ni bandini damaso ba chauffeur ki ba chema boko te ma chacha na tongo ezate basi mais soko meka ki ba ata ba zatwa saki ta ba meka komi ngai c'est que mtu moko na buta chaki loboko mobala manevre ko saka momi famille ngai y a peut-être ça comprendre chez moi na ko pesa ba critère ko kota lola soko bela ka mingi osana ba chance ko kota lola so ki peke le kama kaso osana ba critère ko kota lola wana za ba critère nzamba pona ba oya longola ba plainte ko tambola pa ba famille ko kota ba dossier ndem tanga kufa jeudi o moninga likola fufo koma lo tala ma absofre yana ba lera ko senga na lera mo te tala vie ere koki match ko mi deuxième mi-temps président ebele ba ngarso électricité à partir de passer ba kutanga na problème mais beti libaku akoma na incrédit musu sur mona o ba bimana masina nga o masina nga o bagager wana tout so on peut se conseiller ko landa passer ça ça mundi milgo la yo et ça simple et grâce akoy pe ko ya passer na nzoto mais yo talande mission objectif aussi ko kota de mon belisco bete bele ba so comprendre té on ba chaque fois période to ça oyo maman ndeto so kende biso nyos ko ya mutu eza pete mais eza facilité mais ça na maman na danger à risque pour na souke bombi danger na malamu et ça so comprendre ndenge to yoka pe que ne pas été songe pe na kata na mukuse omoni batutu ba na mukili na banyama ko kansate kaka bato bazo vivre na makila na mainde bazo répondre invitation mukilité nzete azo sala par na ye omoni nzete na zakana baso na rapena zamba pe na mutu pa ko la libabe ba sel pere nyo ba seke na baningo omoni ko libabe obeta kitolo to suki wapi mingi bakansaki nzete za liboso na zamba ndi yango bakata tanto nzete akata tsaki kate ke bakuta na ye bakata ya kuya baningi basala rinyo mako kwa zalaka ndamu bandeke ndambu tondo partager bandeke ndamu me nzete na ye balongoli parce que bandeke na ye batikali vide bakumka pa na biso comme lokola kafriage na tozo comprendre tant balonga pi bakene pi mo kaso comme bakene nga wapi soko tu batiki ata na polo na zamba ninga omona tete bemba muninga totala kama bakata akende bakoni musu basale makala tala risque na tozo comprendre et là on est là que ça na kapé na défaite nango toke pai lelo na ko pesa exemple tant ba ke vite tour à tour tant on peut payer ça na l'air mo peut faire na gagner tiki ba tu calme est-ce que no fungola porta ko tami kangela tiki ba tu nyale rwana te azaka kana tame azana côté musupa tiki tant mort côté musupa ke chama keleli mai ndenga zakawana comment mai ce qui nous peut payer fallait bouger ka likolo tina se banyamo bazaka na bambis bazana sa mai na makati ba senti ke likolo eza ko yinda donc même on peut bazaka bouger tant on peut peninga na likolo tant on peut contre na kacha maité mais bambisi pe na sa mai ba s'interquêter toi na era mon pepe donc danger ça que mon pepe leki to pema mvula pe so zo beta même bambisi bazaka na kacha mai na kacha mai ba s'interquêter mbula pe ezo beta on a zo ba schéma donc monique ba na mukili bible kakete ya bisote bible c'est exemple makambo ko mukila loba c'est le plan ko tukuta na lola ndenga pesa la schéma mais par exemple bele to ko lekela pona ko zonga batutu na nzeba sentir que keba oya comme un crédit na bible tato na façon musu pa ko zonga giga de monitor la pete base dans le bible ko ya mutu eza facilité moko to mériter tenza menda tia po o ezala te ko tika pe ko zala te mais ngana ko bisa yo exemple soko benga mo kende li felo il fallait zanata angelou pour ange ça la boya bato azaka toujours na lola batinde te ko saka na lola mais biso to za bato to pona maloko bana nzambe mais keba bana nzambe c'est le calcul ko sala mais ko pona ko trier ko ta lola choix na ye na vite ça comprendre schéma parce que na système a choix wana keba ki yungula ko mo ki soka pese mino sala to le oleka so ko treli ba chengi ko ta na moto na vite ça comprendre donc moni base à système mikolo yango motant to zote ba to ko wela bo mengo mukili te mais forcer pona mukili ko wela bo mengote ko za la presete ko za via concurrence té mais luka ko peso lipozo apoza neti baninga ce qui est poussé mieux comme belé bien ce qui est poussé nité souka
mutu na karo pas vu na ye n'était ça comprendre parce que ma ben abiso to déborder ba niveau à karo ba salanga na la défenseur le gars na une équipe na moni bitre so ça plus mebele na comme kaka attaquant de faux risque n'était ça comprendre so ko benga mo la défenseur ce qu'on a rôle la défense bon là Tavares mo na attaquant mais mutu na numéro na ye si ko na kisa ça pe na mukilo yo ba tu minga yaka médiateur a quitté na défense à boya médiane au pesa ba to nini charge n'était ça comprendre on nous peut se conseil mingi au moins na mukili bazongenga bazorenye na misu na biso to respecter bango mais na vérité bana ba poste okolo mukila chaka bango te ba frauda ayaki numéro 9 a quitté na défense ayaki défenseur a combien ta attaquant Fogé anginda to betele maboko pas zui mais ça na ndenge nzamba tindela ki ye te n'était ça comprendre yango monto ba ke keba batimba kantarso sana bomengo ndoko tiba poste nyo somukile se esengi te okoki koyeba mukili mais kimia onzamba chaki ozana ngo te porte oye na faveur ya lingaki te mobolo moni piaka neti azanga tina pas zanga ba manquer bela voyage te or kimia zana ngona mutema ta koma ba kongo te eleki muta fa na poto 10 ans koyeba neza lokola lokumu ekomi lokola mafuta kopakola so tikali moke ba pakola suna makolo te etikela ka elongi est-ce que longi na makolo ba inani bakola linde manka ba personne ngi privilège po ba finika ka ye te pona nzoto tata na bombi na pakoli te mabo timbela ezate eza pete ke mukolo somba mafuta makola réclamer que tant zaka muke to peke longi privilège a to sombi bandanga liboso po tanga la piaka to peki makolo longi valeur n'était pas comprendre te comment nzoto na yo moko so akweli manka réclamer te exemple comment zo tambolo salaire na lokolo beti mafuta bate sopani bakangio bafuti siyo mbongo zaki nango programme mususu likolo salaire na tout eloko batu bakangi mbongo est-ce que tango kena poko ko sokola okoboya ko sukola makolo sukola ka mututi na loketo boko sukola lokolo pasa ki foti na moyi pourquoi ko sukola nyonso po eza nzoto na yo otali erreur abetsa ko libaku na moyi te exemple comment se kozoli a monzi be koti na lolem ata biso to yebite to zo sola to komona ngote mais comment ko saka mal à l'aise elle nyonso so zo tambola zo seka linu lolem ga kota nzu ya nzube so ka longote mo zo kimia ezate c'est que nzoto alingaka infiltré nzoto azali ko l'océan océan koloma imabengana ba salite nyonso nzoto peto za na sende na mukeso mona na te ko saka mal à l'aise ti sende ko longo komi à l'aise pourquoi nazo pesa yo nzoto ye moko azaka na union mais biso bato basali biso to za to sanga union yango na chaka mingi privilège à garde faire ko bomba foyer na makambo ebele nzela ko yeba nesana makambo ebele yo ko tuna ngana ndenga bien mutu tanga ko yoka bakisi ande na bana ebele boy asante na bana mukie boy o mona biloko na tu yango moni to landa merci yango na baka ko tuna ka molambi te so ka lambi ndenge nini c'est pende na gwa lambi so bando tuna chaki be pisi nini c'est qu'il faut ngoko mape molambi lokola ye risque n'était ça comprendre les schémas on peut se périmètre mukilika ke vio to ça kopiaka mutu faute nanu te na likambo yebe komela été biso ba otolinga ko juger poto na nzela facilité maman so kutana mbiska da vite ko ba valeur mutu na vite mutu aleka na bambiska da tamoni liboma chola ka été po liboma bandi na été combien de liboma bande bo mwana ti lelo maboma bazala kaka mais ba ka tolia mateya comment ba changer te ba kendaka ko meka misu ba so ka misu ba ko maboma ce qui fait différence na passe ya vie mutu moka sengate et bembe okuta mi jambi ko beta to te ngana koko kangote oyebi likamune ni suki sa ko mabongo te ya moni mingi ba ba champion ko ba bongo na kamora bango même passer o kozala même ndimi ko critiquer ba ndimi o moni ngai talangana age na koma ki boy bino ndenge nini bo sambela mabe boyere te wana fo enseignement vrai enseignement passer za mutema munene ti mondimi ko comprendre zolo babonga salela azo bisa yo ngana salela kame nazaka ngbaku nini boboto lekanga makasi menga nazala ko bato kala te ki soko beti mbata na litamo pesa litama mususu te ngo beti nga litama bana oki pasi na kolona na ningiso pe na kebiso soko sakana to kitina makamionso bagare zongi sima to bongisi na poka yo tubelinga na tubeli pone soke na vinde to yawa pesa ka liberté ya muninga esengo quelque soit bozune ça ne sengo na ote ato monya na musale ya 100 francs yeba ke tia sana foyer na bana seke ba sepela na 100 francs zwaka yo mbongo zo metela tolo ko koka koma bo double ka vie na bino te na ko bombama na bambongo na banki bo koma na ba 40 ba 95 ba 75 ba 100 ans na bela mbongo bo zanga nango bo korompa nyoso bo korompa mkola liwa na bino te pe bo kufa mingi ba jeune par rapport à ba to bo chola ka ba liaka mabe meti ba ko kisaka ba 90 elekela ka bino te comment mobola umeli mutambongo akufi mais so ke l'église o sa komi na mbongo komi à l'est na ina mate ya wana nazo ba no free ngana terre ke linga nzambe sala courager ce que tanga matike ko kisama. Et si mes simbate, nous c'est sa fille. Et comment moi, puis ça pauvre continue faire. Et comment moi, botei batu mabe.
bon comme si nzambe lokola Paris foot soko beti na tongo esimite na poka maolinga eza te or nga na kende église mpona kotande lola bozwi eza courage na nga soki koyebele loba nzambe adicte nga mais bon comme si nzambe na confusion bon comme si nzambe lokola nganga moko boye soko okende na tongo na poko réussir omona belgize 5 mututuka nzambe na biso atiko tak okuna matindika faux ba mauvais enseignement na kopesa ba critère kokota lola soko belaka mingi osana ba chance kokota lola soki pia keleka makasi osana ba critère kokota lola wana eza ba critère nzamba pona ba oya neti mukili baba nini poko ma ministre faut tanga mingi parce que na nzela nzambe poko talola faut sana ba critère ba pasi mingi on biso frère so comprendre nganja mapambola nyonso mukili faut koyeba omoni mukindenge zawa koyeba ninyo yelela objectif eza wapi mutu nyonso kuti azala mobola to mvwama mutu nyonso kusuka kana cercle ya muke to kufi na zamba ba yebite eza dia moweyi sikoyo problème ninye sana ngo awa problème eza na mukili tango zote baninga lola bandi manzambe po batosa lola mais yeba kosuka kana kondimisa mutu nzambe te abanga nzambe atambola na mibeko ya Bible la kisa epe ko umela naona mukili timu kolo nzamba ko sengo kufa yeba ko batela ngo na shema oyo ndelo ke zangi be église ebele bolati batu lola mingi bobosa nisi bango o pesi bazaba vivre to sengi mabonze bele mais to bi pesi baluka mbongo te nde ba danger la kisa ka mondimike a ojo na église dimanche osambeli lundi po nzamba pambola tato sali prière ba wi d'onction chelo ngina moi kende na kopi teka zala courage landa baninga mbongo eboya ka mutu te soko chelo ngina miso abatu soko mi pesi minene ba yokelo ke yonde prêtre ba ko pesa raison mais lobi ba ko chola po sake lokote nzoto na yo moko na yo bozami bale mina kati loko mais yo moko ndozo diriger yo o comprendre nga yo moko na yo bozami bale mais bozo diriger kaka yo neti yo nanga exemple yo za yo nga na za nga siko neti nga pone ba ke na za nga mutunda diriger nzoto nyonso mais nzoto nyonso za nga neti so comprendre shima siko nde na zalia soki nga moko na boye ko bima na tongo ti pokwa nga moko kaka na ko boya ko bima po na liesi koto ya sepela pa pesa nga courage te lokwa na liete pona bima na bala ezate misu vertige apona ko mapoma tete kolemba pourquoi na miliesité lokwa na pesa courage te mwana tambusanga ezate sikoyo nga moko kolonga me na milembi na zana posa na kene menga kaka boyinga et peut-être calculer les questions so fan de tolia pete base oza condamné ya ko bimela nzoto na chaque jour quel que soit musala pourvu ko kutaka na revenu o ko luka ko lia na yo to ya basi na ya bana pour s'en sortir auxalesengo et loko ebomi ba te bele ba soko tra mulongo mfutema ba tele li pays mboka nyonso ate États-Unis kabola ba mboka na ba pays mbongo na ba pays mususu ken États-Unis okuta batu nyonso mape kwa kana nzete te pesa pays développé ndeko na lo bano makambo par amour soko lingyo mona esengo na mukili oyo chelo nyina moi landa musala te ya ko chola mais soko bimisi sachet na poko le na bana o gagner procès ko bonga tikela nzambe courage ezande ya yo eloko ba botia batuti to lalisi batu nzambe biso za mutu mukila te banda yoka goigoi obenge kopo yoko pele kisalite ngalo kana sambela fo kopa boye mingi ba renye na vie pesa ba lekela to yeba te to moni bango na lokumu to bangi nzela ba lekelela ko bonga ko za lokoza mutu munene nzela nzambe lekisio o batutu ba choliyo soko yoki bango ofrene soko ke courage na suka ka batu ba cholaki ba betelo maboko joto yebi azaka penda mama na boya kemba na babulo tie simbi azambamba o moni ba mpena vie bima champion au mérité ko gagner ki équipe ko linga to bima champion so kuta na adversaire coupe ko za na valeur te nga chemena ngaka muta mukili o garder ba périmètre timu ko nzamba ko zoyo ko ka challenge ndengo base na ba chaque fois la penda bagarre la vie ko comme mukili sonité otango tanga te talinga te po banda kuto sala sengo balabala bango to ba za universitaire te elo che batumi ba manka combien de batu ba renya sai bata moi français ma comment ko commander bata français et puis al balinga la te ki Congo mutu pas sorane a uta portal konta français so ko comprendre mutaki Congo te mambo ngabima ezate faut bijoyoka ngana mona baba koti na magasin bi ko lobate me mundela yoki baba pate keleka TV pourquoi mundela sa to yeba pa bi ke so mutu abimi mbongo ekei basi tu ba yoki baba yeba so ko koki okozana raison longola ba pente ko tambola pa ba famille ko kotaka ba dossier ndem tanga kufa jeudi o moninga likola fufo koma lo tala ma abso frère yana ba lera ko senga na lera mo te tala fi koki match comme deuxième mi-temps pe ko kaba pe ba ta pote so ko tala sa intervalle famille bokola na bango bando kenda pote na ina ne so ko tindi $100 ndo so na pesi mingi anenyo so pia ka te ba za ka pia ker ba vivre ndenge nini ebele yango ba zo sanga mapamboli batikala na pote ya masolo o mone mo ba ta page ebele pona ko tindi la famille ba kolisa e kama mo na kenda pote ngamoko mutaptotisa te
est-ce que famille wana soki maman na bino taza mobola soka botaka ote akusunga kona kibomwana te oninga ko sobonga na fi ndebele lelo basale malamu 90 10 pamba mabe na famille ndatela bango catch babongisa famille te bazatala nazo sofre mais ye bango kaka singa famille be na kikata na kate mais ye bango koteka ko utelela para na yo papa na yo ata panzeli yo kamielo ke succès motema tala niveau ya kolisa yo zwa kanda so ta pembeni batu nyonso baso bota lelo tala ko zwa mwana bébé chokolisa ye na ba caprice mwana malade tia kola fo banga ba para lelo mingi ba koma soka tanga para tanga ta mona para pamba to mona kango akoma ko changer ba para bande ko bibamba nda komisa ko bande ko titulaire boya ye propre azipika kwani soka tangi bango ba ko sekanga na côté na mona na je biso berere tu na kota na na toke ndebe bele ba tamisinga omni fina bango mama na bana makamamike kokuta na mbongo ezate ke synonyme mapamboli okoza na mbongo melika muso babola bamona ka pete pande komi kaka koma mubola o azanga tina un coup une flamme bon donc yo pe ko bota mingi boye mobala saka na mbongo te est-ce que ko bota saka ye nzambe na PC ban na bana bango 8 batambola pa na bino bolesa bango fufu bokuta na ba locataire ndebo ko teleki na garantie ndebe bango bakotaki bokuta na porte moko bala wibu na bango bala lanzala ya bino ni nini osoma kama muninga na mutulo kwa sana mapa wo we boma na kifu na kifunda or na viso ko chola mutu aza pembeni o choli nzambi poti azo résister nzambe na salier tant yo zo sekaka ise ko sekiye to sekiye na ba no vrai nzamba ko confondre batu mingi bakufi baliwa bliska bazokuta mutu ne bela bozioni makambo ekomeliye mabe asala mobola azanga témoin kufunda ye kolela mobola na pasi nde zo retour okosa mobola pasi na 2019 nzamba tiko ti 2023 oziso pe bateke pona nyokola ki mobola mais nzamba tindike liyo batu bakamwe mais mutu sana sécurité makambo belende ne komele boye mobola moka mona kapamba aranda mauvais service na bola mobola mona kapona ye nde bakwena panti ya monikeba oko sambela temo soko tosi vindenge zo senga o mona clair comme patron te mozo sengo na foyer na bana famille pe babita ndoko na bisa bonga te mais c'est OK fufuna tike e mona naka bakoka ko sala te po expliquer bango bien te pourquoi tolia pete est-ce que soko ko sabatunyo so baposa combien de témoignages passe to songi nzela to songi na temps expliquer mutu na likambo ko comprendre bato ba osambela nzambe za ko bana école primaire moi na za na gardien nyoso pesa e cours université malgré tout ba memabiki ndenge moko ko som colonie kende l'église ba cours ka archange fait face à ça bato bana chemin difficulté ça pia que ça na betani na simba ngana l'église na so consolation matin zo tsanga makamba ba archange ngana ke na archange wa côté ba sanga na lola ngana sala to kuta na mukolo su ya suka quand on a ça expliqué que no linganza me côté au bagarre so ke cop yindisa so ko zimbongo tika dépense ba dépense ça kala mutaida yo azate ta so ko ça pia comme to kabelo 100 francs azate tala tango souffraka nana pesa kayo mutute comment bandeli ko posi $20 obanisu mapeka likolo ndiro koka ndeberere okompe na mwasi na bana keba age zo kola matoko lambanga ezo nuna obongate metikela bana ta flex bomona ke tata bongate malingaka biso eloko ne sangi lelo abala makambo ka célibataire asa $20 na bar soka koyi afande ku fenema to zatale bena kisasa na so bano frère soka za pia makambo ko lobondile mutu malamu akomle kwa zola nzala ta mikata ko beba mabo yango boro ezaka gu na nguba danger wana masola mia mais abetaka ko pasa $50 ko makambo minene ba retour nyosa ba 100 francs lemba azongo susu ona ninga bambongo tetika nango or yemo banyonga mapa wisa mwasi sana quartier ezate nebe escroc place ba chefi kaka soki nzamba za mabe beta calcul osambela kate biyo makombe osala mais ba pire yo badaya yo sain sauf talaka no place wana ko tanzame na karu penda donc ta soka za fou moi pire comme erreur na yo kaka nzambe penda za fou apambola bango bisate ke bana biloba loba simbakisi ndeko na zo makamba vrai ko bonga ba tiela ngo principe e bela ba kino na biba sala ba barba tapage ba renyana basi ba renyana mibali amoni vu clair te famille ce que na manka tel e bana set ba so bota ngande titulaire maketu na tanga te frame azu kilo kumu na nyosa bombi na poche a signer nzela mai tango ke na libongo kucha finike la mbalo kwa alkaida lokwa ba obino oyo yuma nzoka nde mama na kino atembe atel pona kobongisa foyer za na sourcité muto kopesa na venir azate a signer bateau ebi ata nanjité nzela balinière 5 fois 6 fois tanga zonga zo teka zonga zo finga zo rengina masako na kicha ba nga prête nga na koka yakuna ba tour papa des atozo comme pire wana e simba nin tala ba bora pe okipe ko sala pana ye moleka ke na niveau antique mais niveau mais la vie a pilé yo elle resbele sengi na kisasa na bato nazo bando par amour to tika ko kota nzambe na ba photo to pese mutu na makolisanga tini na ba te yo bozo pesa ka satan valeur ko le kakolo mukili satan ko bomba mutu tin na ba tu ba prière na ba prière te mutu so bomba bango nzambe satan mo nanu nzambe na bomba ka ye
Et bon, on va tout le monde. L'église est belle, mais ça n'a pas mauvais enseignement. Non, t'es offré. Yo me ramza masomono. Zamazo kemba pona batuna e mama. Combien de batu basaka makambo mabe makasi menza ma permetaka mbonge komela ye. Mais so fait na quartier batu basambira balbani. Groupe eza ba bandi. Bato pena ba bongi na lipambo litin. Mais ba kama na tongo akiko pena ki bandi esi esimbi. Na la pese kop Nzambe. Ebi ka sekela munanga. Malgré tout yokanité to ana rando na mais pour ça mwana nga zwa kaka. Yo na baki est-ce que mama soso soka boti peut ça permettre na bana. Alanda kate. Pourquoi l'andara? Est-ce que bana tango bakola ba remboursera maman bota biso bomengo ngo? Jamais. Mbwa soka boti le ka pembe na bana. Soka te. Tango bana bakola ba zingisa maman bomengo wana ki bomama esilate. Comment nyama wa zanga mission ko kota lola ayoka bana mawa. Bongo kolo mukilo kolemba batu na ndenge nini? Faut enseignement. Na vie keba ko sara ba erreur to mi boma. Ko kufa to bito ko kufa mais to mwana kwa ya kufi nde talaki ye mengate. Nete sona lobani. Biso tu to za to ba ka to ko kufa. Mais to chaka kate ke lelo. Opezwa kaito quand quoi niti libabe kweleli ye or yo posa chemi à lobby mais désespoir na vie ko ya mais tindo te ko mi boma po yo moko tem to sengo ko ya ba chao ko cha joueur azana terrain ta fouté c'est coach abimisi ote baninga ba peso foti te bon c'est le coach abimisi ngande côté na monsieur ici et sili espoir ça toujours maman na peso conseil ya na bato belé ba ko bonga na jeudi mais soko tali modèle ba kemba ya na bato musu ba kenda ba mboko baninga ba so bonga na facilité ya kenda néant azonga neti zoba soko tel mninga fa na carton dire bolole nzo kande mama nataka tembe makuta na ba chance ko chabité un jour au pianga raison on a ba colia poko le kaka tongo malgré to umisa na nzala mais là il sera bien n'était ça comprendre de base que ben jour nzama ko le passer yo na visa la mbamba ko ba depuis tika ko beta lisola pasi pa ba te belé o teka schéma pasi na yo batu nyonso bazoseka basana makomplete tungisaka bango lokolo timbeli te maoyeba yo pe melama te wana eza bere na seki na nukutu oyebi wana eza complexe résultat de pesa positivité ya mutu mama nako tanga te sona komi patron ate aussi se banchiki kombi oza plutôt diriger ngate na za prêtre selonga so sakana engager bino 10 pe na musala mukeme na futa bino bien vie eza ndenge nzamba salila est-ce que mutu akenda poto avant non à quel retard ou à quel retard on coûte à tout refaire les ongis si ma poire retard et pousse une pembe on coûte à place salaki bowe lani yom to kenda kala soko bongo so banda ko bele pembe na mindelo ko batem muninga ngana zana gomba poto yilo ko na kisenza poto nde retard so yo posa ka yungan mageto umela tina na oni nini ndemo ko na maki bina ebi pari mobimba so beta masola zana ngola o ba refulanga ngami mo ebi pari na poche ko beta lisongo na ko timala mama fotara makamusu to ko na lero il faut préférer so bo saka na mbongo bokoya ko beta masola kala te na paso za piaka po ba ndimo te bomba ba document wana yango na chaque fois que tu as l'air moko awa kwata tu as pays moko ya nana yaki na nani soki nzungu na ngama fufe koti sai mukolo ngona gagner procès na ba no vérité donc so saka na ngase yebisa madame boy mama no moninga challenger à vie lokolo linginga ngana za mutu a remorque yo madame oza remorque ya sima talaka remorque ya sima ba pesa ka e plaque na numéro matricule ya camion mazaka na moteur te c'est que accompagner biloko marchandise na kati so ba compagnie na mutu te moi kende bien ezate moi si oza remorque mobali mutu yango bisaka na bisaka madembo keba kolanda ngata to moninga maneva tana zo kufa papa mananzela bampani kolanda te yo kangaka mutema to koma matadi mibala mbamba ba komisaka basi objectif basi asir ba pesa confesse mibalo ba mona fruit na suka malgré to balika na panti ni bandeli basi ya mikolo batulina kitoko po balingi prestige me balingi catégorie challenge te dans ce berere combien de basi basa kitoko me na mabala baso ko kufanda te pourquoi bozo la nembala ko détecteur te linga mobala lingo na vérité ko la nampanité tel objectif à projet son ngo tel que camion comme matadi ko tel ka positionner l'embate yo ka so moteur pesa ngo confiance bon comment un objectif na te ça comprendre et puis mobile ya vrai ko tel ka moi c'est ba niveau belete so ka lingo ta uta mboka ta tangate so ma sa tingame na pia ka lera bisengo sepeli ça sinon te o kwa na ba manka mibale belé ba nimaka basika na piaka so zima bomengo ba akebenga basi yo ba projet te ba ndumba ko moli ambongo mais bana ne moko propre botana mwasi maki pe bango bien mobala bo penanza mo permettre obonga to tano sata pembeni ya no sata que nzambe penza ko permettre obonga mon pèse beaucoup de confusion nani bokene be giso bazo changer bino mate oh no kwa lokayo te etamboli na komi mabe ozakana mwasi combinaison bien pour prière moi si so za na vérité na e et ça va mobala zwa ato rupo mona moko na zimbwengi omona kopi msoko la te yaka na to ke kopi ba bengi yo pourquoi madame otika ki boza na combinaison bien place au courir sur les camarades ça toujours bien damaso ba chauffeur qui ba tia maboko te ma chacha na tongo ezate base
mais soko mekaki ba ata basato basaki ata bomekaki komi ngai c'est que mutu moko na buta chaki loboko mobala manevre akosaka momi famille ngai y a peut-être ça comprendre chez moi oh ça na matoyi na pesa ba chez moi donc ba calcul moko sexy na ngana moko na tolé pété ça eloko moko calcul moko simple facile à kota lola menanzela sima na l'exabato na principité mo pende ba pesa nzela mula ba kolomboka ba kota ka cc ba marché bango mbala moko